Bienvenue à la voix de la résistance congolaise, un nouveau rendez-vous hebdomadaire pour mieux alerter, recadrer et informer les Congolais de manière continue. La voix de la résistance congolaise, c'est la voie vers la libération de la RDC. Bandeko balanti ya ba média patriotique mbote nabino nyonso boyi malamu na émission na biso ya la voix de la résistance Oezali magazine ya ba patriote résistant ya alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Notre 4e numéro d'aujourd'hui. Nous allons vraiment na makambo ebele mayematali mboka na biso mboka bankoko République démocratique du Congo. Compte tenu ya actualité ozoleka na mboka na biso makambo ya likili surtout après interview ya moto ya mboya Alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Récente interview accordée aux médias patriotiques par le biais ya émission Nabino ya la voix de la résistance de la semaine passée. Tokomeka tobeta masolo na maimatali retombé ya cette interview. Ba critique ezali ebele ya baye penzo ali koloba ete Honoré Ngbanda bien que biso zali peza komona que tata o ezali kosala mosala ya kosikola mboka bankoko kasi bayiki ba koloba ete Honoré Ngbanda zali kosala mosala na ba occupant. En même temps classe politique ya mboka na biso classe médiocre classe pourrie tokolobela ngo na lelo na invité na biso. Et puis en même temps, situation de koleka na mboka ya Beni, bana mboka bazaliko bomama, bana basi mibali, to komeka en même temps na kati ya émission na biso lelo ya la voix de la résistance kolobela situation o ezali koleka na mboka na biso surtout comment occupation ezali komi enraciné pona kobeta masolo oyo lelo na émission na biso ya la voix de la résistance o ezali plateforme ya kokamba peuple congolais vers sa libération. Tozali na privilège na honneur ya koyambela bino lelo moko ya bakambi minene ya Apareco Alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Azali Obé José Ilunga, Azali secrétaire national exécutif chargé ya justice et droits humains na kati ya Lingomba oyo Ndeko José Mbote. Mbote mingi Ndeko Grégoire Watupa yo mokambi monene ya engunduka oyo esimbi masolo ya écho de la résistance na pesi mbote na bana nyonso tu ya mboka na biso Congo makanisi na ngai ekeiti na esika oyo liwa ekangi biso lisusu liwa ya soni ya mawa oyo banguna bakoteli biso yango lisusu na mboka ya Beni na pesi bana nyonso ya Beni jambo yenu jambo sana Mungu amibariki Mungu amichunge tukingare tu movita pale Mungu atasaidia tutawina hii vita na pesi mbote na bana nyonso ya Kasai moyo en bon subana beto Kasai yonsu biji na pesi mbote na bana oyo ya Équateur ya nani ya province orientale na pesi mbote na bana ya Bandundu ya bana ya Bakongo na pesi mbote na bana nani ya Shaba Katanga muzima mina misalimia sana jambo yenu nazo sima no bana pana yo ndeko na ngai Greg. Matondo mingi mwana mboka José Ilunga qui n'est plus à présenter azalaka souvent à nos côtés na kati ya etumba oya kosikola mboka ya mboto kota na kati ya masolo oyo te prévoir lelo José Ilunga tika un peu na meka ko prélever santé ya Lingomba oyo moko zali moko ba cadre PCX santé ya Apareco. Comment se porte l'Apareco? Merci Greg. Apareco se porte très bien nani bobuta ekomona kala mingi te mokonzi na biso tobengaka vie mupepe papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba alekaki na baengunduka na bino asalaki interview ya monene o epesaki lisusu lumière makasi na kati ya etumba oyo tozana na kati ya résistance lelo oyo interview wana epesi mobulu na kati ya Kabili mobimba bakomi na yeke baza koyeba lisusu te sikanini bakoko kokimela po ete nyonso ezali clair nyonso wana ezali nini kolakisa keno santé ya Apareco oyo Lingomba oyo ya azali kokamba ezali très bien na biso ba cadre oyo tozali na kati tozali pe très bien na baninga nyonso base mobimba bote komona ndenge bandeko ya Londres basalaki mosala munene base ya Londres sika masolo ebanda bazali pe très bien donc c'est pour dire que Apareco
calendrier na échangé té, objectif na échangé té, cap na eza moko kaka libération nde esika tozali nde na ngonga oyo batu nyonso bazali d'accord santé ezali malamu. Merci Greg. Merci. En même temps, vous allez komeka co-utiliser Bibundeli Ozolango. Merci mingi mwana mboka José Ilunga. Je rappelle carrément na baye bauti ko rejoindre biso que vous allez na kati ya émission na biso ya La Voix de la Résistance congolaise. Vraiment vous allez méga magazine ya Alliance des Patriotes pour la Renaissance du Congo. Ndeko José Ilunga tika tokota carrément na kati peza ya moboko ali kambo totala outi convoqué ango interview oyo secousse oyo est bousculé microcosme politique ya mboka na biso mokili mobimba bako betela ngoli solo interview récente ya Honoré Ngbanza Samboko Atumba. Mais na kati ya interview oyo ameki kobeta masolo na maye mazali koleka ou malekaki na kati ya mboka ya Burkina Faso a Ouagadougou et pa wapi abeti lisolo ya moto oyo babengi Alain André Atundu tout juste après aleki à démentir que yé a komaka jamais ataka jamais makolonaye na kati ya mboka oyo ya a Burkina Faso. Ba retomber ba réaction ezali vraiment kili mais quand un peu qu'on peut sabiso lecture nini oyo sali en ramassant les retombées il y a cette interview il y a moto yambo ya Apareko. Merci mingi ndeko Greg, merci na motuna kitoko oyo vuti ko tuna ngai opesa nga mwata 2 minutes pour na mona moya ko pesa moi lumière puisque biso tozali ko landa obe maloba oyo moto ya yambo oyo alakisaka biso nzela a pesaka et puis esika azali na pesi mbote longo na ye na pesi ba cadre nyonso tu ya Pareko na base mobimba mbote ndeko na ngai Greg interview oyo moto na yambo auta ko sala monsieur Honoré Ngbanza Samboko Atumba asalaki na baingunduka na bino nyonso esanganaki oyo ya babengi radio polele o babengi bendele o babengi lobiko na yo moko horizon ezalaki interview moko oyo epesi yeke na kati ya Kinshasa mbutu opesi mbwa kolia kaka. Pourquoi naza koloba boy? Puisque interview wana esali makelele pepesi désordre na kati ya ba kabal nyonso oyo Kabili azali kosala. Interview wana esali lokola mungwa soki otie mungwa na zando ya ba mitopi okomona ndenge mitopi nyonso kobima tukutuku ebimi ebele. Monsieur Honoré Ngbanza Samboko Atumba alobi makambo minene na kati ya interview wana memawa mingi po ete batu mususu balingi baya kosala makambo ya lokuta pona ba rendre interview wana inaudible. Na kati ya interview abetaki lisolo ya ndeko moko o uti kotanga kombo na ye Atundu. Bandeko nanga bana Kinshasa bolanda ngai très bien. Omoni na vie ezalaka tozali kokanisa keno batu soki bazwi ba diplôme ça veut dire basisi ba classe ba komi batu minene. Mais combat ya résistance et la kibiso ke non ndenge zali boye batu mususu bokomona bango basisa de classe nde sisa bango classe sisa bango et puis mayele peza sute ndeko wana batu ebele na kala bamona ke muntu munene metala lelo ndenge asambwe ko sambwa na ndenge ya mabe. Je suis très désolé ya koyebisa epe naza kotala na misu asali soni munene ya batu oyo baza komibenga bao batanga na kati ya mboka Kisasa po ete ndeko wana ndenge bapresentaki ye epa ya nani moto na yambo ya Pareko oyo babengi ndeko Atundu azali officier de renseignement atangi asali akoli na mbongo ya mboka na biso République démocratique du Congo. Tokanisaki ete akenda nde kozwa mayele na banza akenda nde kozwa mayele te akenda nde kobakisa mutema mabe po na yeba ndeni ya kokosa susu malamu. Ndeko Atundu azali mutu oyo lelo na moya lelo akokaki ata mukolo moko te kopusa na pembeni ya mwana ndeke. Metala lelo ndenge nini batu oyo basalaka illusion ya savoir oyo baya koya kokamata mayele kosakrifie yango na hotel ya corruption maloba oyo ya lobi. Ndeko Atundu na 2006 pour ne prendre que cette partie là ondenge mokonzi alobaki basolola na mokonzi na biso azonga na Kinshasa bakangi ye aloba na munoko na ye ke no mwana ndeke azali ndeke azali oyo azamo paya ndeke azali ndeko na biso te. Lelo ndeko Atundu devant mbongo a changé langage botala ta ndenge azalaki devant ba caméra ya ndeko mususu oyo aza kosala musala ba kolabo ndenge azali koloba musala oyo azali kosala oyo asali oyo azali komona na ya mabe oyo musala oyo asali ya buzoba
akende koloba keno ndenge ezali boye nazwa nano sans kokota na ba détail mosusu aloba keno mboka na biso eza na occupation te bandeko na ngai bino boza na kati ya Kinshasa est-ce que occupation ya Congo eza susu ya kodémontrer lorsque na kati ya interview ya mokonzi aza koyebisa bino keno Bizimakara mutu oyo akimaka na 98 tango baza kotumba nani tango baza koeduke bandeko noyo bayaki kokota na ndenge ya kimoyibi na mboka lelo oyo akoma mutu monene na kati ya Kisasa eza occupation te tango bozomona mutu lokola Bisengimana aza na kati ya Kisasa eza occupation te tango bozomona Moïse na Mugabo Rubewa oyo aza na basoda aza na fonctionning eza occupation te ndeko atundu aya kozwa soni nyonso alongoli alobaka ndenge ezali boye occupation za na mboka na biso te nayoki soni na esika ya tata wana mais nzambe ya bakongolais akotika ete kala mingi te ndenge asasambwe bokomona ndenge akokoma iyolela ndeko atundu eloko nini abangi vérité oyo moto na yambo ya pareko alobi na kati interview wana parce que mutu wana mayele na ye oyo akendaki kotanga na mbongo ya bakongolais atie yango au service ya occupation pourquoi nalobi boye po ete ndeko atundu le 20 octobre akambaki mission munene oyo ekendaki na Burkina Faso ndeko atundu akomaki na Burkina Faso afandi na hotel mais ngai nayokeli kaka mawa puisque moto na yambo alinga bien que azali kocontrôler bakongolais baza bakolabo azalaki ndeko oyokele mawa ndele batieli bino bafoto ya ndeko wana ya tundu na ndenge azali na ndenge akimaki hotel ake kokota na embuscade oyo ya bapatriote burkinabé parce que akendaki kuna po ete atala mayele nini oyo bato ya Burkina Faso bakosala mpona kochange constitution ntango eyindi azwi mbutu ya bana ya mayele ya Burkina Faso kokima azokima koti na kati ya embuscade ya bana wana bakangi ye babombi ye na esika ya malili baye koexfiltre ye azongi aye Kinshasa mbangu nyonso wana lokuta oyo aza koboya kondima présence na Burkina Faso azali nde kobanga bana ya Kinshasa basala ye mosala oyo basalaka nani ya bana Burkina Faso basali mais ayebaka tokotika ete ye ndeko atundu tokokende tina suka lokola ya mibimisi alakisi ke no aza mayele ongo acheka mpona kosala mosala bakolabo ye toko-exploite ye akomono ya komona déposé pour nature un peu momongo na monoko donc atundu azali kolenga parce que yimoko a risqué la mort d'après vraiment brief d'information au biso outi kozwa na moko ya ba au cadre ya PPRD azalaki bel et bien à Burkina Faso et que a frôlé vraiment liwa ndeko José Ilunga. Effectivement ndeko Greg Masolo lobi yango ndela outi konyata na yebisi bino keno ndeko atundu le 20 octobre akambaki délégation ya makasi kenaki na na Burkina Faso tango yindi baza kozela keno basala nani révision constitutionnelle bona bazwa mayele ndeni basalaki kuna aya ko appliquer ngo asala ngona kanambe bayoki baminduki masasi eza kobeta tout autour ya hotel na bango ndeko kima ake kokwena maboko ya nani ya bandeko tango ba chekeye bamoni kazali mutu ya nani ya République démocratique du Congo nde libiki ya biki azaki mutu moko ya kimiliwa ayebi yango bien eloko ndeko atunda zobanga ndeko na ngai Greg aza kobanga kene bana Kisasa bayoka ke akende kosala musala ya mabe musala ya kobebisa musala ya kozwa maele ya mabe ya koboma nango batambana ya Congo aza kobanga vindique populaire oyo ekozokota na mboka na kala mingi te mais tokorapelaka ye comme on a toujours rappelé pour beaucoup de collabos que ndeko atundu okosi soki botali ba vidéo ezali ebele je n'ai même pas fait un effort ya ko démontrer félonie ya nani ya ndeko atundu soki boyoki nani un certain nani pasteur Epafras alobi babengaka ndeko atundu je mets de côté ça mais au cadre ya pareko il y a PPRD alobi c'est plus que clair dépêche biso tozwi ndeko atundu azali nde kubanga soni wana nde pese biloba bo décortiquer interview na ye na ndeko mususu wana nani yo aza kosala mosala bakolabo bien bokomona keno aza koloba kubanga aza koloba sans précision sans conviction tout simplement babengi yango mensonge. Monsieur Atundu, tu as menti et tu n'as pas seulement menti, tu nous as menti, tu as menti toute une génération. Na banza ke ba kombo na yo ekozala parmi ba kombo ba ko effacer yango na kati histoire. Pendant tozo na kati interview mo konzindengo lobaki o nani honoré mbanda nani président na biso asalaki na kati ya Kisasa epesi biloba oyo ezanga tina na moya lelo
Batutsi na kati ya kobanga na bango kaka lelo na tongo. Vous imaginez Moïse Nyaramungabo na ba matata mponyo bazalaka soki na cellule de prière na bango basangani basambela kuna na kati ya losambo na bango lisolo kaka ya interview oyo koma bakoki ko rendre inaudible interview. Donc cellule na bango ya prière oyo esangani mpona esolola kaka makambo ya interview ya mokonzi. Pona olakisa ke non interview oyo ezali bomba fragmentation, interview oyo eye kopesa lumière na ba zone d'ombre ebele. Nyaramugabo basangana ba matata mponyo na résidence ya Nyaramugabo na prière na bango lokuta ya batuti baza kolaki bazo seka ba congolais pona koloba ke non ba ko introduire ba cellule ya ba prière, cellule nini ya ba prière ba ko introduire na kati ya ba ministère misusu oyo nyonso za na kati ya mboka na biso. Donc ezali o basala ka ba kachunguru na bango pona ko détectaka ba congolais nino ba koko kote na kati ya liste nyonso wana ezali mbutu puisque na kati ya interview mokonzi abeti lisolo ya liwa ya nani ya colonel Bauma. Colonel Bauma babomi boyebi pourquoi babomi ye congolais yoka tala yo zali soda na minute oyo yoka nisi ba ko épargner pas banani ba je ilunga olingo loba colonel Amundala ou bien loba o général Bauma. Colonel, merci de konanga grec. Colonel Amundala o babomi liwa ya kaya soni, liwa e pa babomi si e pa batuti, puisque yebi ba vérité que mama si fazali mama ya nani ya emprunt, mama ya o ba defisa kanakanambe na ndenge ya pona asala masolo na kati ya Congo. Babomi ye likolo ya vérité wana, baza kokosa batuke no, babomi nani Amundala e pa ba voleur. Ba voleur nini? Colonel nini babomaka na kati ya ndaku na ye e pa ba voleur. Ils prennent les Congolais pour des cons. Bana ya Congo bolanda interview ya monsieur Honoré Ngwanda bokoyeba mabomba no ebele na kati ya interview wana bokomona ta na bisino ke non ezali mungwa na kati ya wenza mitsopi babimi ebele bokomona garçon mususu babeta tisolo na depuis le 5 août 2012 ba dénonça ye et pas nani du patriote babenga ke komona Emery Kalwira Rwandais ayebi yango très bien botala nani botala l'œil du patriote il y a le 5 août 2012 na obaki ko beta lisusu na octobre 2013 Apareko a dénoncé déjà Mutuana lelo oyo Mutuana za ko yako bimazo ba que non monsieur Honoré Ngwanda Nzambo a dénoncé azali faux agent de renseignement a dénoncé coup d'état oyo yé azali ko lengela na bande konaye. Donc vous comprenez que Rwandais owana ndenga bombalaki na ndenga sa eloko na lokuta soki CCT abimi lisusu pona koede bande konaye pona kolakisa ke non ndenge ezali boye likambo ba dénoncer qui est pas monsieur Honoré Ngwanda ezali ya solo a dénoncer biso et puis ba koti mai bande ko bofungola misu bino ba congolais obozali bilanda mutu wana azali mutu akopesa ata crédibilité moko te azali mutu oyo bolanda ete azali ndenge moko na kamere soki osololi na mutu wana ezali lokola oyambi kanambe na kombo mususu tangu mutu na yambo abengaka makambo ezosema na Kinshasa monstre pieuvre. C'est pour dire que non ba tentacule nango ezali ebele Kalwira ye wana bimi ba munani ba Moïse Nyaramugabo bangwana ba bimi ba Atundu bangwana ba bimi ba député mususu o bazala Kinshasa bazala ko bakena to koma ba okendeti na 2018 ba bimi nyonso wana ezali ba effet ya interview ya Motona Yambo. Mais au fond Motona Yambo interview na ye ezali concentré sur quoi? Pona kolakisa ndenge nini ba congolais biso toza kolala biso bato baye ba pesaka lumière na kati Afrique to tiki vedette ke pa na binani bande ko na biso Burkina Faso. Il n'est pas tard pour mieux faire. Bana ya Congo ngonga belemi pona bino bo telema botala batuti ba Rwandais wana na misu toza na besoin ba Rwandais na Rwanda toza na besoin ba Ugandais na Uganda toza na besoin ba Burkina nani ya babu ya nani ya ba Burundi na Burundi ya ba Tanzania na Tanzanie toza na besoin Congo na biso et Kambama na biso bana mboka bana somi ya Congo. Voilà un peu une lecture. Avant de continuer, je crois que émission d'Abisso, la voix de la résistance, vous allez conseiller que tous allez vraiment consolo là, et vous allez l'issolo bana mboka. Nalanda ki ulutu oyo André Alain Atundu na kati ya déclaration na micro ya ndeko oyo moko lobi azali kosala mosala vraiment il y a ba occupant vraiment c'est dommage que comment on appelle ça moto ya média azali censé kosala mosala pour na mboka azali vraiment kosala mosala il y a ba occupant na kati ya entretien avec Atundu na moni moko Atundu akoloba que mboka na biso ezali occupé te kasi na dépêche oyo biso ba patriote résistant otu kozwa na tongo awa
ezali kolakisa que na déjeuner ya prière entre prétendu premier ministre wa Mboka na biso Matata Ponyo mais na Azarias Ruberwa yebisa ngai Azarias Ruberwa na Moïse Nyarugabo bazali banani na kati ya ba institution na Mboka na biso basali déjeuner oyo soit disant ya prière sur thème ya compassion qu'il faut qu'on crée ba cellule de prière na kati ya ba institution Mboka na biso ozali peza comment la kéo ozali peza ya kotiola ezali peza litioli peza ya ba congolais au moins on est tende ko José Ilunga. Mais Dekolanga Greg, rien n'est plus à démontrer que ndenge zali boye ba tutsi oyo baza na kati ya Congo baza ko bine la biso na zolo baza ko mona biso ba yolela baza ko mona ba congolais tant na zo ba biso ngai en tant que congolais mais ngai pas en tant que résistant patriote puisque tant tutsi mon côté aki ko sakala na ngai baza ko mona ba congolais ba yolela poete Moïse Nyarugabo mais azali tuti yebani tangu tolobaka ke nonge ezali na boye kozalaka gouvernement bis na kati ya mboka wana mais ba Moïse Nyarugabo nde ba tireur de ficelle ya butu banani ba Ruberwa utana nani le ba kopta ye ba mokonzi ya sa explica likambo yo kala alobi ndenge ezali boye ba tuti ba fonctionnaka na système ya ba MIB okomona ba sali mouvement bakati bakotisi bango kaka ndenge wana Moïse nani Ruberwa autaki na makambo ya CNDP. C'est le seul dissident oyo autaka na CNDP oyo agardaka ba militaire neti lelo Jean-Pierre Mbemba aza kuna na kati ya nani ya CPI ba désarmaka ba militaire na ye mais nani Moïse nani Ruberwa Azarias rwandais de son état ayebi yango très bien kazali rwandais président ya RCD Goma effectivement na kati ya biloko na bango ya cooptage na système ya MIB ceux qui basali moi rébellion ya lokuta kaka kuna na est kaka ndenge bandi pe susu na beni kuna bakamati bakopte bango bamemi bango na kati ya nani ya na kati ya Kisasa. C'est comme ça qu'on vous dit ba rwandais bakoteli biso ebele sincèrement na kati ya maloba na ngai na lingi ata mutu moko te amona ke biso ato pareko tozali ba xénophobe te na yebi fibre wana ya batuti bazalaka très félin na kati ya ugebwe na bango soki botelemeli bango balobaka no toza xénophobe. Nous aimons le peuple rwandais au Rwanda. Nous nous en prenons aux extrémistes Tutsis qui sont au Congo et nous n'arrêterons jamais de les dénoncer. Entre autres, Moïse Nyarugabo. Vous vous imaginez na kati ya interview de Konanga Greg ya mokonzi na biso alobi ete Moïse Nyarugabo akonvokaki colonel Amundala oyo akufi po ye aza nani naza koyebisa bino siko ndenge ezali boye gouvernement kozaka gouvernement bis oyo batireur de ficelle ezali Moïse Nyarugabo na Ruberwa wana donc bango nde bakolo nzungu wa madeso efai na kina na kati ya Kisasa na bizima kara kobosa na ete le bourreau le vrai l'assassin de haut niveau bandit de grand chemin Bizimana Karamoueto c'est lui qui est devenu aujourd'hui patron yana ni ba service nyonso ya renseignement donc tant la vie sur service nyonso zo ya ba militaire zo ya ba civil nyonso esangani c'est Karamoueto qui gère ça en direct na Kigali bauta ko boaka la biso lisusu na kati ya œil du patriote na pesi en passant directrice ya cabinet Mbote Mama Candido Okeke alors comique non ndenge zelena boye James Kabarebe ayaki na Kinshasa ayaki ko sola na Kinyarwanda na Kamerere. Donc c'est pour vous dire que botala batuana bien. Donc Kamerere azali élément na bango ya fixation neti ba Ruberwa nyonso wana pour être occupation et ça la musala nango kitoko. Je crois que Mokonzi a trouvé là qui est vraiment nomenclature moko ya très bien que Vital Kamerhe azali deuxième cheval de Troie ndenge tozwa premier cheval azali Hippolyte Kanambe. Bien sûr que oui, yazali nyama oyo eza na kati ya lilala po ete balobaka pa na biso ke ndenge azali bo eloko eliaka nani lidesu eza kaka nyama eza na kati kuna Kamerhe bobosanaka ete puisque Kamerhe azali attaque cha na bango ye vraiment beta karumba kitoko lui c'est un faux numéro 9 atikala Kanambe ba passe pona kotaka ba but na makambu nyonso boza kosala na bino ba résistant biso ba patriote bobosanaka mutu wana te. C'est un élément plus que dangereux. Na kati ya CV na ye, bokomona asalaka omission munene ya kobeta lisolo ya Kinyarwanda oyo ezaka parmi les 5 langues ya lobaka. Il prétend connaître le français,
Ça, on le lui concède. Il connaît l'anglais, on le lui concède. Il connaît les 4 langues yaba congolais, on le lui concède. Ça, il le sait, il les pratique d'ailleurs bien. Mais abo sanaka Kinyarwanda. Tant basolo na masolo na bango, nanani na kati wana. Mais Kamere ne parle que de ça. Pourquoi azalaka incapable ya kobimisa la tout arbre généalogique juste atteint jusqu'à la 2e génération naïe. Mais c'est un type qui est très félin. C'est le type qui est en train de faire tout pour la récupérer la classe nani opposition, Amita Liboso. Et donc vous conviendrez avec moi que Ndenge Zaliboy, Togo Yakobeta Masola occupation Yangoana, puisque Kamere lui-même c'est un touti qui est aujourd'hui qui a pu noyer enfin je suis désolé, qui a pu noyer l'UDPS, a récupéré l'UDPS dans Ndenge Mukete. Ceux qui bino ba patriotes, biso ba congolais, to telemeli likambolate, c'est fini. Occupation est koti. Donc, c'est pour dire ceci, de konanga lokolobi kezali solo, na okanga maloba mulaite, Ndenge zali boye, Moïse Nyaramugabo, Bizimana Karamueto, Kamerere Wakanyasegize et compagnie, c'est un conglomérat de Tutsis extrémistes au Bazali Nakata Congo pour na ko gérer occupation na bango kitoko ndeko na ngai. Maloba na zongi c'est pas d'ailleurs. Merci Migi Mwanamboka José Ilunga, tozali kokoba be kokoba na kati ya ce magazine Oyaba Patriote Résistant, la voix de la résistance congolaise. Tika un peu tout passé, toujours na point Oye Kozala, en même temps dans le lien, na premier point Otiko développé à propos yaba retombé, il y a cet entretien Otokobenga, entretien tsunami, il y a Honoré Ngbanda avec les médias patriotiques, mais Mingi Bazali Koloba était Honoré Ngbanda azali ko utiliser mécanisme de communication pour na ko manipuler peuple congolais na lokuta et que Honoré Ngbanda sera en train de travailler na ba occupant. Et d'ailleurs on évoquait qu'il y a un autre Tutsi rwandais ou azali infiltré na kati diaspora en créant prétendue structure. Il y a CCT, la coalition des Congolais pour la transition. Bengie Kaluira le fait qu'à dénoncer ce faux coup d'état où ils allaient en préparation dans Mboka Nabiso comme bouée de sauvetage na Kanambe, lobby que Honoré Ngbanda azali au travail en même temps pour les occupants. Vous allez kolobani d'une façon un peu brève, tous les cas un peu d'abattre mon sous Ndeko José Ilunga. Mais Ndeko Greg, selon quand est aux là-bas na Congo, Ndeko nani le président national Honoré Ngbanda Nzambo, agent manipulateur en quoi? Et là qu'on nino ya loba o eza vérité te. Moutako manipuler ba tunako koma mikanda mineno ebimisa vérité nyonso libanda. Bangonde oza koyoka bazo mibenga bakombo o ba classe politique. Ndeko na ngai tikana beta moi c'était sikawana. Ozomona makambo nyonso ya minene salemi Burkina Faso beti mbutu esali yeke. Classe politique nini oya Congo ebebe nani elo esololi masolo. Azalite. Mutata mokota beti masolo wana. Lelo baza koboma bandeko na biso na kati ya Beni. Mutata mokota beti masolo wana. Tangu Honoré Ngbanda kwa kobeta masolo wana. Yango nde manipulation ya Honoré Ngbanda. Non. La classe politique aux ezali na kati ya Congo, moi je les appelle vraiment une classe politique. Ezali wana pona ko rendre un message aux ezali clair ya mokonzi apareko inaudible. Bazo sala mosala ya occupation. Et voilà la preuve, les grands événements baloba komantaka yango te, balobelaka yango te. J'étais les noms et ma parti mineno nyonso bokoki ko prétendre que parti ezali minene non. Aucun parti n'est grand dans l'occupation. Tous les éléments travaillent au fait et à faire valoir occupation. Monsieur Honoré Ngbanda, aza lokutana nini, a dénoncé coup d'état au ezali valable. Alors il y a abisi bino pa abisi bino kendenge zeli na boye. Donc branche ya ba tuti awanga abomba ki lokote. La preuve, ye moko lokola abisi bino ke non ndenge zeli boye mungwa na kati ya zanda mitsopi. Abimisi mutsopi bomoni na kombo ya Emery Kaluira na beti lisoleni liboso. Emery Kaluira na likambuno ya sali ya CCT wana. Mais ça c'est encore un conglomérat des aventuriers. Touti o baza kolinga ko noyauté bitumba ya résistance libanda. Vous l'avez entendu tout de suite crier fort na kati ya média aussitôt que monsieur Honoré Ngbanda abimisa ki mutu et que a dénoncé nani conciliambule na bango wana a dénoncé coup na bango ya lokuta pour mettre le pays encore en feu et en sang. Mais je vous dis. Heureusement de José que certains compatriotes oyo basala kimbeba kota lokolo na kati ya structure wana, heureusement que bazongaki un peu à la raison
pour rejoindre un peu ma résistant en se rendant compte que Bazala carrément pour ça la fausse route avec un extrémiste génocidaire tutsi rwandais. Effectivement. D'ailleurs, il n'y a plus rien à démontrer. Allez-y, suivez mon regard. Il y a un grand journaliste qui fut en son temps la voix qui faisait trembler la voix d'Isaïr. Donc c'est pour vous dire que non, Mutuana abimisi voix naie. Je ne suis pas là pour lancer des publicités. Naza tout simplement qu'on renvoyait ba Congolais, bakende na abarticle ya apareko, oyo abimisa kayango, le 18 octobre 2013, dans le 5 août 2012, bakomona que non kanani Kaluira wana basi ba dénoncer qui est kala. Et d'ailleurs les jours qui vont suivre, bako toko loko la Congolais, il faut toujours qu'on rafraîchir mémoire naie, toko rebalancer les bino encore et toujours sur le net pour na bomo na ba contact ya Kaluira. Kaluira aza en contact na muto aza en contact na Nyakamugabo. Kaluira azali en contact na mwana ndeke Kalambe. Alors qu'est-ce que vous voulez dire que non, monsieur Honoré Ngwanda, puisqu'il est en train de dire la vérité, en combien muto azali ko manipuler bateau. Ce sont eux avec le mensonge qui viennent manipuler les Congolais. Bobo Saragelo comme côté bandeko nanga ya Congo. Congolais nani Rwandais pardon, azana lokuta ya makila. Bozo bango nyonso mibale. Oyo atutito utu bango nyonso wana bazana na lokuta ya makila babengi yango ugegbe. To fungola misu bandeko na ngai, interview ya mokonzi, c'était tout simplement pour na kombema Congolais à comprendre qu'est-ce qui s'est passé na Burkina Faso, ndenge nini akoki komi kokotisa mayele po ete asi kolamboka na ye. Eloko esayebi na Burkina Faso, tokoki kosala ngo puissance 5 na Kinshasa, parce que na Kinshasa ezali occupation teza na kati ya Kinshasa bandeko na ngai. Eza pouvoir ya démocratie te, ezali pouvoir ya bana mboka te, loko na Burkina Faso. Yango nde moto na yambo abimaki pona apesa lumière. Yango nde bomoni atundu asali wabengaka fuite en avant, aye komitia par avant pour ete eza loko a Congolais azobunda contre Congolais. Et c'est ça, c'est que le président national a toujours dit, bokomona tango na koloba awa oya koya ko loba lokuta ekozalaka oya koya ko attaquer ngai ekozalaka ka Congolais ekozala Rwandais te. Et les Rwandais dans l'entretemps baza ko sala ba prière na bango ya lokuta ba tsolaka biso ndenge boti boyoki ndenge ndeko na biso Greg alobi awa mais oyo biliaki bango bisi bikoki bandeko na nga Kinshasa boyeba ke non mbutu il faut esalema. Il faut le 4 janvier 1959 aimer reproduire puissance 5 na kati ya Kinshasa. Nazo kisi maloba ndeko na nga Greg. Voilà, merci mingi mwana mboka José Ilunga, tozali kokoba be kokoba na kati ya émission na biso oya la voix de la résistance congolaise, ce magazine hebdomadaire ya ba patriotes résistants, ya Alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Ndeko José Ilunga tika tozonga un peu la situation ezali vraiment ya ko bangisa situation ozole kana mboka na biso, particulièrement na Nord Kivu, na ville ya Beni. Massacre à haute échelle. Vraiment, ils allaient vraiment kobangisa, malgré ces jours même, il y a moins d'endeke na parti au Est Mboka na biso, babomi des centaines de personnes, à Longoli makolonaye, bana basi mibali, bazali ko continuer cause la victime, il y a ba massacre, ils allaient vraiment kobangisa. Lecture ninio en tant que cadre, il y a Pareko, ils allaient cause la situation, il y a ville, il y a Beni, Ndeko Ilunga. Merci mingi ndeko Greg na maloba ndengo pesi ngai, puisque il faut pas ko bosana te bana Congo ba bosana te que ndenge zali boye nazali non seulement na kati ya lingomba ya Pareko nazali ko kamba département ba bengi justice et droits humains. Donc likambo eza ko lekana Beni toza ko landango butu moi tozo landango avec beaucoup d'attention et eza ko sala pasi mingi na mutema, puisque moi kwa wana naebi yango mwa mingi poste naebi Kasindi soko uti Uganda koti Kasindi otamboli utatatati obimi Beni obimi Butembo paf oketi okomi Goma. Ndeko na ngai makambo zo sema na kuna soki eza na kombo mususu bopesa ngai yango bino bato baka français mingi, soki ezali holocauste te, soki ezali violation des droits humains te, soki ezali massacre à ciel ouvert te bandeko na ngai. Naza koyebisa bino bana Congo bolanda biso malamu. Bokutoko tshela bino na mikolo eza koya na site na biso ya Pareko rapport oyo.
bokomona rapport oyo salemi epa ya basango bandeko baza ko boma bango na machette. Vous imaginez vie ya mutu okati yango na lichette. Yo mutu ozala bombo imizokisa oyo kandenge salaka. Batu baza ko kufa, baza ko massacrer bango, baza ko kosela batu ADF nalu. Boy bisangai nano bandeko na ngai. ADF nalu. Ezali bato baza ko bunda pona makambo na bango na Uganda. Eloko nini bakoya kosala na Congo. Mais lokola Nzambe azalaka toujours côté ya ba Congolais, asalaka toujours ndenge biso ba résistant patoto solaka na ye, asambwisaki lokuta oyo boza ko kango mikolo na kati ya Kisasa pona ko maquiller masako bango moko baza ko organiser na France 24. Ba victime bango moko ba lobaki et puis na kati ya rapport to kotiela bino ba lobaki que ba oyo baza ko boma biso bandeko na biso ezali batu oyo balati ba uniforme ya FARDC na morphologie ya ba Rwandais baza koloba Kinyarwanda. Ezali ngwanda mutu a inventé yango te, ezali ngai mutu na créé yango te, bokota na kati ya site ya France 24 bokomona yango. Ba dénonçaki balobi ezali batu na morphologie ya Rwanda baza koloba Kinyarwanda. ADF nalu aza kobunda na Uganda, po aza kobunda po na Uganda depuis 96 wasala kama kamna bango na ndenge basangana na mouvement ya ba islamiste wana. Bakoya kusala nini na kati ya Congo. Bofungola misu et puis bokanga data lelo ezali encore une manière ya ko fonctionner en termes ya MIB kosala rébellion mosusu ya lokuta ezali une autre forme ya M24 ezali kozonga ezali M23 bobo salate na bengi yango M24 na ndenge ya litio ou bien M626 ou bien M6666 ya ba démon pona ko silisa ba congolais bangonde non désarmés baza kosala massacre wana et botala très bien. Les faits parlent d'eux-mêmes, bandeko nangai. Mwana ndeke oba bengi Kanambe na kombone ya lokuta Hippolyte Joseph Kabila abikaki na liwa na Butembo. Soki baza ko beta na kati ya Kinshasa te biso tosana pona ko yebisa bino po ete tozali wana pona Congo. Mwana ndeke bandeko na biso oyo ba telemi oyo balakaki na kati ya France 24 ke no baza ko boma biso et que gouvernement ya occupation za ko sala le côté biso tokoti zamba tokoma pe ba mai. Balingaki bacha munani maboko epa mwana ndeke boyebi banani ba exfiltré ye botuna bato ya Monisco azali wana ça fait plus de 20 ans, ceux qui 18 ans au azali na Congo baza ko boma bato na est baza ko boma bato na Beni bamoni yango te. C'est comme ça que président national ya Pareko aza ko cesser ko yebisa bino te bandeko na biso bolamuka biso moko to bundela mboka na biso mutu mususu akoya ko bundela biso te. Kabila na Hippolyte Kanambe alias Kabila Joseph azalaki na Beni akei kuna tango ba lupeye apesi mitindo déjà na présence na ye moko tango azalaki na Beni babomi 15 personnes tango ba lupe kozwaye ba exfiltré pa Monisco akomi na Kisangani atiki mitindo ba massacrer bana wana ya Beni. Mais bandeko na ngai ya Congo bolingi to yebisa bino na munoko nini bolingi Nzambe auta likolo ya ko yebisa bino ke non ndenge zali boye mwana ndeke nde problème munene tozana ona kati libakala munene libabe o tozana ona kati ya mboka ya Congo et que il faut biso to mi en charger na ye bandeko na ngai. Mwana mboka je ilunga na kata yote toujours na ité wana zali ko développer vraiment ezali ko bangisa pona komona penza ité to kozongela dossier ya classe politique oyo bazali komona ndenge mwana ndeke oyo na complicité na bandeko na ye ezala banyankole oyo ya Uganda ezala bandeko na batutsi ya Rwanda bazali ko boma au jour le jour ba congolais. Déjà récemment olandaki moko déclaration ya moko o azalaka na bango un certain collabo nyamwisi wa lobi ete général Mundos kombo ana toujours kozonga oyo azalaki impliqué na liwa ya général de benga général Mamadou Ndala ou colonel Mamadou Ndala. Lelo yé mutu nazo kamba opération na ya prétendu ba ADF nalu. Mais azali impliqué na ba massacre wana ya kobomaka ba congolais na ville ya Beni ndeko na biso José Ilunga. Mais papa Greg, opesi merci mingi na complément et information. Toza kolanda biloko nyonso wana, ce qui te remontait un peu plus loin, non seulement pour parler de Mundos qui est à la base où a eu instruction et pas à mettre à penser naïe Kanambe. Quand je parle de Kanambe, comprenez Hippolyte
de son faux nom Joseph Ondenge bino bolini ko bengi bino ba Congolais na bite nzambe asunga biso milimo ya kopesaka ba kombo na biso na ba paya elongwa kombo ya garçon wana obini bobenga ke Kabila Joseph apesaki mitindo na bato oya ye o baza ko kamba kuna baboma bandeko na biso na Beni bandeko il faut basala biso dessin mais tenez moto na yambo abetaki lisolo ayebisi bino ke ndenge ezali boye boyokaki makambo ya baza ko changer ba borne baza ko poussa ba borne baza ko changer ba frontière na biso balkanisation ayebisaki bino ndenge ezali boye mais balkanisation côté on ese banda ko salema ni tete biso na bino ba patriote totelemi de l'embok partir de sekenda ba gouverneur nyonso oyo bonyo bozomona ba autorité nyonso civilo militaire o bazali côté nyonso na est bazali banyarwanda bandeko na ngai bosa bo palangana te c'est comme ça que boza komona que non toujours na côté wana massacre za ko salema et loko zo salema na Beni comment ça peut laisser les gens indifférents tozomona na ba poto lorsque mutu moko kaka balongoli mu pepe ça fait des tollés botala kaka ndenge zali bino bibiso atoto fanda na France bomona ndeko ya kufaki na manifestation ya Sivens pour na kosala ba barrage kuna garçon ya kufi tala ndenge sali tollé gouvernement ni risque et ba problème na ba lycée ndenge ba mi ba revendiquer comment biso na Congo to komiko komona liwa e community G biso tozalaka ko sepela na liwa te bandeko na ngai bato azalaka ko sepela na liwa ezali ba Ugandais na ba Rwandais puisque à l'époque tant mokozi bakendaka ko sala mission investigation na Uganda atambola bamonaka bibembe bato bakotiseli biso liwa et puis boye bayango bien modus operandi oyo esalemaka ya oyo caractérisaka ba Rwandais ezali machette na masasi. Les Rwandais ne savent que faire ça, ko utiliser machette. Baza ko kata batu na machette. Baza ko boma batu na machette. Voulez-vous qu'on fasse un dessin? Kanambe yemoko apesi mitindo baboma bandeko na biso ya Beni. Botu na bandeko bazala Beni. Bobenga bango bako yebisa bino. C'est un secret pour personne. Bandeko na ngai vraiment bisika nyonso bino bozali na mboka ya poto to na kati ya mboka ya biso ya Kisasa boloba makambo ya Beni et puis naza ko profiter na média na yo ndeko Greg naza ko lancer message d'encouragement na bana nyonso ya mibali ya mitema mabende waza na Beni batoto ya Beni tunayo asema njobeko beko na miua vraiment muko banaume mushibatirie njia inapasha mupiganishane nabo gisi munashimama mwende tu mbele kanambe ule munayua ule banaitaka Kabila Joseph ana mtoto wetu ule njo adui ye njo alipatia batu nani batu wake manani ma commandment bamiuwe mwe batoto ya Beni pale mina sema batoto ya Beni mina sema batoto bote ya Kivu na mina miambia sema na mina vraiment mushimame gisi munashimama njo mukombanie inchi yenu mushongole kitu ata moya itatokea Kinshasa bale batu watakamtumia ku Kinshasa ni baadui batakuwa njo bafanye tu bulo ya kuwa batoto yenu vraiment gisi munasimama musimame tu sa mutu moya mwende mbele mupikanishene mukombanie inchi yenu et puis muandame bale baadui bote nazongo sele maloa ndeko na ngai Greg. Merci mingi, merci Mwanamboka, José Ilunga. Message wana percutant na Banamboka oyo ya ba province nyonso ya est oyo bandaka Swahili. Message vraiment d'interpellation ya José Ilunga moko ya ba cadre minene ya Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo, surtout à propos de la situation oyo calamiteuse, situation oyo ya Holocauste ozali koleka na ville ya Beni na province ya Nord Kivu. okoki kopesa ngai mwa une minute na bakisa ke baoyo nyonso baza na information oyo ya makambo ya Beni massacre bakombo ya bavictime baadresse ya bavictime bakota na site ya Pareko batiela biso baelema wana po ete Apareko azwa alaka mpe bana ya Congo alobi ebembe ata moko te ya Congolais oyo ekufi na kati ya occupation ekotiama na kati ya ekunde moto nyonso akufi na kati ya occupation kanambe ayeba yango tokolandela pe tokosambisa puis tokohonore ba martyr na biso nyonso baza kokwea na kati ya etumbo ya occupation nazongisi maloba epa na ndeko na ngai bolimbisi problème te ndeko mwana mboka ezali lisolo zali kobeta na kati ya la voix de la résistance plateforme oyo ya ba patriote résistant
ozali kokamba biso kino mokolo tikosikola mboka ya Bankoko, République démocratique du Congo. Tika un peu tozonga, je crois que Mbela Otiko Beta, il faut la préciser, vous allez vraiment en charge de la justice et des droits humains. Yango, vous allez commettre na mboka, oyo so ayebi, que régime ya occupation, vous allez commettre ba crime, manso, mazala carrément noté, mokolo, comme mokolo, et comme mokolo, oyo biloko bango baliaki, et comme bango obena monoko. Alors, tika toleka un peu na dossier, na oyo etali, moko ya documentaire, parce que ils allaient même temps na relation, na ressources naturelles aux ali objet à convoitise ya balokinyo so ya mokili oyo bazali ko sepela na bibembe ya peuple congolais ne balobaka et sika bibembe zali ndo komona peza ba vautour bakoya po balia documentaire moko tikoleka na France 2 oyo réalisé par une équipe ya cache investigation mais quand un peu comme la biso documentaire oyo elakisi na poisa comment ba multinationales ezali kosala ba recette ya ebele ba recette ebele mais manso oyo au détriment ya ba paisible citoyens congolais particulièrement à cause ya minéraux et les allés utiliser na ba divers bengaka ba appareil portable tel que appareil électronique ba portable biloko ebele mais quand un peu comme ce commentaire sur dossier oyo ezali ko oleka na mboka na biso réalisé na documentaire ya cache investigation ya France 2 ndeko José Ilunga. Merci mingi ndeko Greg na ndenge opesi na maloba ndenge tozo kabola lisolo ya résistance ndeko Greg li investigation wana naza kolobango avec beaucoup de gravité eza kolakisa cynisme ya bano ya bato fani na bamboka na bango babengi bato ya mikili ya poto po ete massacre oyo bozoyoka ezosalema na Beni wana sous basement nango ezali obomona kati ya investigation nani cache investigation ba oyo nani bamoni documentaire wana te bakende ko récupérer ngo na plaise ya France 2 bakomona ngo na intégralité et kosala pasi na mingi na mutema po ete bango baza kosala bambongo mais biso toza ko compter de bibembe liwa massacre za kosalemaka na est en l'occurrence oyo toza kovivre ngo tobengi holocauste du temps moderne oyo eza kosalema na kati ya Beni ezali po ete bato bazwaka baportable ya motu ya awa na poto basalaka bambongo ya ebele bokomona na kati ya na kati ya émission wana balakisi bino ke bana mike lelo na kati ya 21e siècle bana mike baza kosala misala bazosala misala nini misala kokende kotimola konani kolombo tantalite oyo babengi nani coltan mpona onani basociété minene oyo ezali kosala nani baguerre et puis baguerre oyo balobi mpe na kati wana balobi mpe ke basociété wana minene baza kofinanse baguerre boyebisa ngai soki vraiment société nani communauté internationale ezalaka ezali dossier okaki koleka inaperçu te voilà pourquoi un grand homme français abengaka ngo conglomérat des aventuriers un machin parce que ndenge ezali wana bandeko na ngai liwa ya mutu eza kaka liwa ya mutu babetelaka ngo basalelaka ngo publicité te basepelaka na liwa te me bandeko na biso bakongolais baza kokufa ebele lokola bamitsopi lokola bato ya pamba lokola balese pour compte soki vraiment classe politique ezalaka oyo efandi na Kinshasa oyo balobaka no boya kobunda na biso mais je pense que c'était le moment où jamais akolakisa encore maturité na bango ata mutu moko talobi soki vraiment bakongolais ezalaka na gouvernement ya solo mais c'est un document oyo il faut indemniser et puis esala bamama na baprocès mes amis. Vous vous imaginez ba société wana eza kokende kotimola ba richesse na biso et puis ezali ko occasionner ba mawa ebele ya bato toloba na monoko nini ndeko na ngai si ce n'est un cynisme à outrance obozo mona documentaire wana et bokomona ke mundele azanga soni tangu biso apareko baninga nyonso ya ba patriote résistant tolobaki tokomi na combat intellectualisé bato toujours balinga ko rendre message na biso inaudible abaki oh wala bolingo lo lisusu nini bonima kamini bozo sala mais totambolaki na kati ya mboka ya nani ya Paris na coordination ya bakambi ya nani ya nani ya bakozio ya nani ya Paris ya comité à Paris basalaki manifestation minene pour na contre nani ba minerai de sang pour na dénoncer ndenge ba portable eza ko eza na makila ya bandeko na biso na kati et que ndenge baza ko sala ba multinational baza ko sala ba recette belé tokendaki pe lisusu na Belgique
Les gens ont cru que non, ndenge zali boye appareil quoi zali commis aventurier. Mais les lobo moni, comment ils ont fait la récupération de l'idée au biso to lansaki? Parce que ndenge zali boye, bazali ko banga opinion publique na bango. Bande konanga ba patriote, bisika nyonso zali mboko nyonso zali, yeba ke mundele abanga ka opinion publique na ye. Tomi saisir na documentaire oyo. Encore une fois, tomatisa pression pour na to la kisaba opinion publique na bango, bino boza koloba ke no moto moyindo azonga na mboka na ye, chacun chez soi, et les vaches seront bien gardées, oui. Mais vous n'allez pas la biso bien garder ndenge tant ou bande konabino, bao baza ko sala mbongo na makila bande konabiso. Et je pense que ce serait une meilleure façon ya ko interpeller ma conscience na bango ko la kisa bango ndenge na beni bombona kibino moko na nani muntu oyo atambolaka azebi sabino kazo sala ba action caritative ya lokuta o ba bengi na Microsoft Bill Gates azanga ki ndenge akopesa réponse tant baza ko tuna na kati investigation na. Donc c'est pour vous montrer que ndenge zali boy la situation qui se vit à l'est motona ya mbwasi ya loba yango, et je pense que beaucoup nango pe beaucoup tanga ona kati ya livre baliza ko bimisa yena ndeko na biso Patrick Beko makambo mineno bakoloba na kati nyonso eza ko salema na est bandeko na ngai babitumbo tozali ko bunda nani ba affaire au monu kaza ko sala ezali likolo ya richesse bankita na biso soki biso to telemité ba décider esika bino bokendaka bango nde bakolo bitumba oyo bitumbo bazobundisa biso ezali bango bana Congo botelema bomi prendre vraiment bino moko en charge bosikola mboka na bino nazongisi maloba ndeko na mamunani epa ozali. Merci mon mboka José Ilunga. Je crois que émission la biso ezali kokoba obeko koba, je crois que kalate toko meka un peu to sala ete maso la biso esema kasi avant d'en arriver là tika tozonga un peu na dossier oyo tolobaki ya classe politique, parce que yo en tant que cadre ya Apareco, vous allez un jeune cadre que vous allez en même temps politique, Kassimika Kosala un peu lecture de cette classe politique congolaise où malgré situation de Kanambo Kalabiso et belé vous allez réclamer dialogue, bakene dialogue, tout ça la marche to n'est pas Martin Kobler a convoqué l'émission dialogue na bapaya, mais au même moment meka kolokota moto nanga oyo na mosusu na kotuna parce que zali carrément qu'on s'entrecroiser et zali à propos de la déclaration ya moko ya ba député na ko benga député ya majorité présidentielle ou ya lobi était pour na bango carrément élection et ko salema en 2018 et zali sous likambo ya 2016 te denge ebele a ba komi jako bongisa ba cravate na bango ya rouge tout ça na mangoma na bango po ba koma ba candidat kasi po na bato oyo ba paya en utilisant bien sûr député oyo, ya majorité, député oyo, balobi élection et kosale makaka na 2018. Lecture de nous a kosala ndeko, mwana mboka, José Ilunga, na cette attitude ya classe politique irresponsable et médiocre, et en même temps, na baye bazali komi bongisa, po bakene maponomi. Mwana mboka, José Ilunga. Merci mingi, ndeko na lisolo kitoko pe beti, na mutuna obtuni ngai, ndeko na ngai Greg, esali ngai pasi na mutema, na ndenge ezali boye, on peut même dire un défi fou, pour ne pas dire une classe politique au fait, puisque biso, en tant que bana oyo, bazali na kati Apareco, toza ko prétendre ko kambambo kawana, nazali na fierté mingi ya kozala sima ya monsieur Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba, puisque dans cet homme-là, je ne suis pas en train de l'aduler, je suis en train de parler de son bien, puisqu'azana le vivant, puisque bate belé, balingaka koloba mabe, nan malamu ya muntu soki ya zai susute. Monsieur le président Honoré Ngwanda, beaucoup de respect pour na école Kotisibiso, ya bo pikili kina bokundu banzoto, o ba bengi yango constance. Vraiment, ozali modèle pe exemple, nzamba batela yo. Pourquoi j'ai fait allusion à ce monsieur pour parler de la classe politique congolaise? Ndeko na ngai Greg, toza na classe politique te. Na Congo la minute oyo, monsieur le Honoré Ngwanda Nzambwasi aloba yango, c'est une classe politique. Une classe oyo batu basilisa classe te mais classe nde silisa bango. Batu oyo basangisa bazwa maele na bango, batie basakrifie yango na hôtel ya corruption na mensonge. Parce que ndenge ezali wana. Nani ezali bande ya moindo na miso na bango to ndenge nini? Comment vous allez interpeller Martin Kobler aspect sabino date ya dialogue? Comment bino beaucoup désorienté
dans une réflexion, il y a peuple congolais, pour être, botina bango qui négocier la date et dialogue. Donc vous comprenez que cette classe politique a zali qu'on travaille pour le fait et cause, il y a occupation. Car ndenge zali wana, mokonzi na biso loba keno, un leader politique a zali moto apesa sa vision contre vents et marées. Azali n'a besoin de la majorité, Azali n'a besoin de vérité. Et le problème, c'est que mon peuple, classe politique, ils ont bombe la vérité. Ils ont désorienté. Et c'est sa juste valeur. Parce que bango nyo sona bazali siphonné. Ba sibi bango. Et pas un des camérés wa Kanyasigize sujet rwandais, autoproclamé congolais par force des armes. L'homme qui a écrit un livre de la honte. Pourquoi j'ai choisi Kanambe? D'ailleurs, tout en passant, dans un sa caméra, sujet Moussoussou, il y a un prétendre que Zala Konan est opposant congolais. Ah, comme Nabiso, pourquoi il avait menti le congolais? Après, Sabiso nani contre-vérité, wana. Bande Konanga ya Kinshasa, bana Congo, la classe politique, wana, ezali pona ko endormir, ezali somnifère mounene, o ezali, o ba tcheli, ba congolais. Bacheli bango po ete baye bako soulever te. Comment voulez-vous biso koto tozali koloba ke non balsba na somi ya mboka tozali occupé totelema la classe politique demande dialogue na nani dialogue ango babandi banda kala ndeko na ngai greg depuis je si nani ma mémoire est bonne depuis 2002 ce qui depuis 98 basani cité pai ba amani leo ba amani nani ba Gaborone ba Zimbabwe et pai tout simplement pour valider étranger. On ne peut pas demander à une masse populaire qui ne réfléchit pas, qui n'attend qu'un mot, il y a un leader dans Bango, au désorienté, Bango, qui n'est pas cobler. Moi, je demande au peuple congolais, biso ba jeune cadre, au bazali Sima, et on aurait Ngwanda. C'est ça qu'on sait dans la jeune local, la biso, ensemble là, vieux, oh, sisi, classe, bazana mitema ya kosa na kati ya Congo, bazana volonté ya kubunda pona mboka na Bango, bata la classe politique qu'on a été. C'est une classe torpillée, totalement pourrie. Oh, bazali contrôlée et noyautée par Kamere et Kanyasigize. Bata la leçon de la révolution. Sans révolution de Bindengenini. Maladi yali bosso o ezana kata mboka na biso, ezali Kanambe. Azali mwana na biso te, azali mopaya, azali wana kosala musala o batindi ye epali epai ya mutu na ye kanani babengi ye Paul Kagame. Oh lelo asambo bokomi komona ndenge babwaka nani azali ko sepela keno azali afa chéri ya banani ya ba décideur na bino kuna na Congo lelo bakomi ko sambusa ye botala ba documentaire bakomi ko bimisa lelo pona Kagame balobi yango ainsi sonne les glas bande ko na ngai lilala ya kisasa o babengi Kanambe sie eza ko pola botala la ndeye marche ya kosala ezali ya kokende ko kanga la voix d'Isaïr ko la voix du nani la voix RTNC kokanga ba artère ba aéroport ko sala ndenge bande ko na biso Burkina Faso ba sala ki bango kuna na démocratie mais biso tozana occupation cause la classe politique ezalaka te biso tozali nani content ya ko bisa bino ke Kanambe nde maladi munene ya Congo bo pikola ye bo pikole bande ko na ngai tant que liandi wane ko sana kata nani likolo ya RDC to kendaka isika mo côté tant que boko zelaka bana bandi ba bengi classe politique la binona lelo bazo bomba na beni bazani boyoki bango balobi soit-il ya nani ya soi-disant ceux qui majorité occupation nani na opposition qui na occupation bazali ba accompagnateur ya système ya occupation planté décor fini bazali wana pona kolia kotondisa mabumu na bango botala lelo exemple oyo mwana mboka honoré aza ko pesa bino honoré travaille avec des jeunes azako travail azali ko sala o babengi nani mélange métissage nani ya génération lelo basangani na mwana na jeune o babengi Patrick Mbeko bakomi buku munene lelo tozali sima na ye azako lakisa biso baleki koma ko tambola azako tia biso na nzela comme on dit en français le pied dans l'étrier boye bakeno ata soki nga nazali te mboka to ba ekokamba mandenge nini. C'est ça un leader, c'est ça la classe politique. C'est ça le prototype ya batu oyo toki ko benga bata classe politique. Classe politique ya nzala na madesu oyo azozela kaka babenga ka preso abwaki mwa $200 alalisi batu. Yango biso batu ya Congo bana Kinshasa ekomi nini olandaka kaka mutu na sima mais pourtant olia osalaka musala ozokoka kofuta classe ya bana na yote ozokoka kofuta transport na yote ozokoka kofuta kobalisa bana te lolombo obele lombo bakomisi biso ba mendiant ezali ba caractéristique ya occupation
et salemi ndengo wana pona boza na nzala boza na makasi ya kobunda te et puis babakiseli bino classe politique oyo ya bakengo oyo ya baminaku oyo ya matata mponyo d'ailleurs en passant boyokaki bien ndenge nani Lunda Bululu alobaki matata mponyo bolandela ye bien azalaka mutu ya Rwanda azalaka soki azalaki ambassadeur te azalaki premier conseiller nani ya Rwanda lelo aza premier ministre na bino et vous allez appeler ça une majorité ou bien la classe politique ba Moïse Nyaramugabo te bandeko na ngai na boyi kosala bato ya publicité awa bana ya Congo botelema pona ito nani bosikola mboka na bino. Il n'y a pas de date de dialogue à demander. C'est un faux débat les amis. On ne demande pas de dialogue na kati ya kunani ya kati ya occupation. Bozo kufa boni. Kisasa ezalaka ya bakuluna. Kisasa ezalaka ya omezanga ndenga kotambola na butu. Kisasa ezalaka ya nani ya omona kaka banzele comme lokola nani comme kasi balobi basali banzela. Bozo mandani maboka nani babambabola botyango na nzela bolia nzela kasi te. Eloko ezate. On est en train de vous paupériser. Pour revenir nanani na likambo lobaki, il y a des pifou oyo alobaki tina 2018. Basalaka eloko bengi ballon d'essai pa ba occupant. Kotisi maloba mitu moto ya batu ya classe politique et koma lokola zongoike o nani Rwandais bakenda kotia biloko na bango ya salite na moto po te ko memelango batu. Yango nde batiaki ye biloko ya salite na monoko na moto oyo koma nani zongoike ya Rwandais aye ko bisa bino makambo ya 2018. Mais l'avantage que biso toza nango ezali apareko asi apesa ki bino décor nyonso wana basala article munene na apareko bakomi les décors de l'apocalypse est en train d'être planté na Congo. Bazali na vision nini l'occupation akotika mboka wana te tant que nanu batangisi makila te et puis il faut makila tanga il faut bakende bango bakokende pe kaka na kati ya coup de force basi baza kosala nani ba répertoire na bango comment est-ce qu'on koleka ba congolais basi baza kobongama wana ndenge bazali butu moi bazali wana bayebi ke non lelo lobi bakokima baza koluka moyen puisque babandaki makambo ya nani charte ya occupation o bango babengi constitution comment est-ce qu'on kosimba bango yo patriote yo résistant yo combattant kombo ya constitution na monokono longola yango yo zali wana te parce que constitution lobi yo zali wana parce que le droit des peuples de disposer de même epesio ndingisa kobundela mboka na yo oyo eza na kati ya occupation charte ya occupation esalemi ata babouge article 200 d'ailleurs kutu atundo ayebisaki bino ke non mpona ye baarticle minene ya charte na bango ya occupation ezali soki baarticle 27 soki article 23 botala moto oyo classe esilisa mayele azese bino constitution constitution ezala te eza charte ya occupation baluki ndenge nini bakosimba charte na bango ya occupation bakoki te ntango depifu wana bwaki babengi yango ballon d'essai ayebisi bino ke ndenge ezali boye 2018 elingi koloba nini bo apesi bino message codé bino bana Congo bondima boyoka ke ndenge ezali wana soki bakoki kosimba deknani charte ya occupation na bango te bakosala une forme yao il faut identifier batu puisque crise identitaire eza na Congo. Comment voulez-vous occupation ça la crise identitaire et ça la identification nationale bakokosa na malumalu na kimalumalu na bango champion en tricherie abe à lokuta ba bisa bino que non tokosala nani tokobanda recensement na to bazana occupation eza ko gérer 11 provinces koloba ba recenser batu nyonso na kati ya 11 provinces donc compter les années ça veut dire ce que ça veut dire. Les amis bana mboka bozela te depuis fu wana kaka ndenge na lobaka nzambe asololaka oyebi ba prophète ya Baal balingaki koza prophète moko na Bible nani alingaki akende kopamela libota ya nzambe punda ya Baal punda ya nani ya Balaam elobelaka ye ke kuno ozokende bazali bato ya nzambe komeka te atiaka tembe akendaki kuna olie apamela bango abandi kobenir. Donc depuis fu wana aza ndenge moko na ba prophète oyo batindaki bango bakende kopamela nani ba peuple ya nzambe mais bakoti maloba wana ebongwani epesi bino message epesi bino signal fort. Il pensait rigoler mais Dieu l'a utilisé pour d'abord comprendre que ndenge zali boye il n'y a plus rien à attendre. Le décor est planté, il y a ba pérenniser œuvre et occupation voire jusqu'en 2018 en comment en faisant le recensement.
bako bibina bino bako ministère likambu kala mingi te oto sala recensement mais ko zala une manière ya bango ko lukali susu ba continuer ba pérenniser mais ainsi sont les gars et c'est bêtis mwana ya Congo esika nyonso kokuta na vidéo oyo kabola vidéo oyo maladi bokono ya Congo ezali occupation moto oyo azali ko kamnani ko inokile maladi wana lokola Ebola congolais ezali Kanambe yende il faut ko longola ko pikola po ete bon somi na biso zonga po ete kimia zonga la biso na mokili po ete tranquillité to récupérer mboka na biso. J'en appelle à la conscience ya ba jeune patriote oyo ndenge bazali boye baza ko tala makambo eza ko salema oyebi question ko zotala makambo eza ko salema ozo ko participer na kati ya makambo wana botelema boni pe boye bino bana kisasa bano biso tango tozaki ba étudiant ezaki soki ba nani likambo boye to telemi bino ba étudiant bana Moshetu ville bano basimbaka kisasa bana biso inikin bano bazali ko telema kuna okoka kisasa ningani bana ISP ba universitaire tout bana UPC bana UPN bana nyonso tout ba jeune muto basimbaka ba sikola kamboka na bango. Le président national na biso alobaka toujours batu oyo ba memela biso bitumba na kati ya mboka o batu mususu babengaka bango ba décideur babangaka kaka eloko be moko peuple bino peuple congolais boza kokufa bolembisi biso na ba telefone na poto to sungaka bino tolingi ko sunga bino na liloba oyo Kanambe azali bokono Joseph Kabila o bino bobengaka azali bokono munene ya maladi ezali na bina mboka na biso occupation yende okipa munene muta liboso to pikolae na ba mende na ba système na bango nyonso tout bomi occupé na ba ndeko na bino ba congolais o baza ko ela bino masolo ya lokuta boyo ke la classe politique te baza ko bino na distraction il y a aucune date de dialogue ya kosenga bo telemela mboka na bino bo pikola batu nyonso wana to sikola mboka na biso malobe pa na ndeko na ngai Greg. Merci Mwanamboka José Ilunga. Je crois que là Tokomiko Poussana, donc presque Nasuka, il y a la voix de la résistance congolaise d'aujourd'hui, 8 novembre 2014, notre 4e numéro. Il y a ce magazine, Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo. Tika avant aussi ça, un déco José Ilunga, bien sûr Ozali Moko, il y a cadre miné, il y a Pariko, Ozali en charge, il y a justice et droits humains. Tika avant aussi ça. Je crois que Omega quand même temps qu'on effleurer ba point oyo na développement na yo ils allaient beaucoup plus pour na eloko oyo à Pariko na ba résistant bazali ko proposer je sais que vous allez ko proposer soulèvement populaire Omega qui quand même ko évoquer certains éléments qui retarderaient dynamique oyo ya soulèvement populaire. Est-ce que vous avez un peu d'autres éléments à quoi ajouter avant aussi de s'entretien à biso alelo José Ilunga? Greg, merci mingi, mais élément où ils ont retardé soulèvement populaire, Greg, Nekonanga na Congo, bokene musikate. Les éléments sont là, ils sont là, les décors implantés où ils allaient gérer soulèvement populaire yaba na Congo. Ils allaient la classe politique, il n'y a rien d'autre. Ce sont les Congolais collabos. Oh bazali wana baza ko sala musala occupation. Basi bayebi, il n'y a aucun Congolais où aza kuna na kati ya Kinshasa où ayebi te que no Kanambe aza mopaya. Kanambe ye moko ayebi kazali mopaya bandeko nanga botala kaka ndenge azali kosala na mwasi ya lokuta o bakabela ye nani Olive Lembe bino moko botala kaka ndenge azali kosala nani classe politique nini azali kobeta lisolo juste ya maladi ya ndeko na nani ya ndeko na bino 50-50 wana Olive Lembe mutu ata moko azobeta lisolo te yango wana naza ko interpeller ndenge kaka nani mokonzi na biso interpeller ki famille wana ya nani ya Olive bino boyebi ba secret belé Olive olala olamuka na mwana ndeke mopaya Kanambe Hippolyte olala olamuka na bota na epe mbana otiki ozana bana boboti na ye oyebi kazali mopaya pourquoi koloba yango te congolais donc ba facteur o ezali ko gérer soulèvement o biso toza ko pone o diaspora ba patriote résistant o proposition munene o apareko al sala depuis ezali nini ezali la classe politique. La classe politique est allée gérer message ya résistance pour na ebo ya komisango na kati ya couche ya population. Yango nde to sengi na bino biso ba diaspora, ba patriote, ba combattant, ba résistant. Bontomi occupé na ba collabo, bango nde barrage munene ya soulèvement populaire. Ezala na ba bengi ba opposant
ba opposant bazate bande konanga na kati occupation ezali ba accompagnateur ya système. Il est vrai na kati ya 100% ya ba opposant na kozali 10% oyo bazali 5e colonne baza osala musana biso musana biso ba patriote résistant tokotanga bango te pour ne pas ko fausser ba venir ko mettre bango en danger baza na kati même na kati ya ba soda tala neti promotion oyo les 3 promotions oyo sisaki na école zaka efo ya kala bakomi bamemi bango na kati ya Kinshasa batiki bango ndenge wana batu bana wana oyo batiki bango baza na misu te puisque batangi kibosoda baza na misu te ya komona keno babwaki bango pona basala mouvement ndenge bala mibali basalaka bino bapolisier ndenge ezali boye badeplace général na bino oyo azali kogere bana nani ya bana mura babilongoli pembeni ya Kanambe boyebi bien que nzinga mobimba ya Kanambe ezali barwandais bozozela nini pona botelema bobundela mboka na bino ebongo bino batu oyo baboni ba nomination ndenge salemi bazongiseli bino tango fort na kati ya nani ya na kati ya armée. Est-ce que boyebi makambu tango fort wana sala apareko abimisaka mukanda munene oyo akomi ba arme ya oyo basomaka na Ukraine emi retrouvaki na maboko ya ba M23 boyebi mutazala kokende kotika yango bino basoda boyebi yango tango fort wana azali oyo aza obundela vita wana c'était lui lelo ba promotionné ye yo numbi obomaka Chebeya pona kosepelisa Kanambe lelo Kanambe abwakisi yo muto recrutaka bana mura eloko nini eza kozanga bino le vrai Katange bakatange naza koyebisa bino ndenge ezali boye soni ezalaka na munene na yango te bosi bosalaki erreur bondimaki ke non mwana wana azali Katange boyebi bien kazali ya lokuta numbi oyebi yango nani mwenze kongolo oyebi yango yo nani ba oyo nyonso tu na boko tango sala na publicité boyebi yango botelemela mwana wana bandeko na ngai facteur munene soki biso na bino tosali synergie bino ba vrai patriote bozali kuna na kati ya Kinshasa oyo bozali kokufa butu moi bokomisi message oyo pas de date de dialogue si ce n'est le départ ya Kanambe abima yena ba collabo na ye baza ba occupant c'est fini l'affaire se règle mutu akufaka pour une raison il faut que la likambo il faut que la cause biso toza la cause nini toza bundela nani fait ya occupation na mboka na biso liberté na biso ba occupant ba bima tokomi na ba moment oyo ya soni tokomi na moment oyo ya kolanda voie ya résistance kolanda exemple ya ba patriote résistant burkinabé encore que c'était leur pays mais biso mopaya akoteli biso bokoya kosolana mopaya nini congolais kolanda classe politique te ezali barrière munene oyo ezali koempêcher yo o agir ndeko na ngai Greg le seul vecteur la seule barrière oyo tozali kokutana nango po ete soulèvement esalema ezali la classe politique congolaise. Cette classe politique eza koya na poto bino bana poto yo obombaka kolabo na ndako na yo il faut combien charger na ba kolabo tibototika complaisance tango tokocha bango pression nde bakoyeba kotika mboka na biso nazongisele maloba ndeko na ngai Greg soki ozali lelo bakomakisa na pesi yo ba élément oyo ezali kopekisa soulèvement na biso ezali la classe politique congolaise. Merci Mwanamboka José Ilunga, vraiment Biano Kitoko. Nakati ya émission na biso ya la voix de la résistance, je crois que Tokomi na souka, mais avant d'en arriver là, un petit sujet, il y a divers, ezali un peu dans l'ina tunayo, ozo sala moi lecture nini na sorti oyo Mokambia l'UDPS, auti kosala Etienne Tshisekedi et pas wapi tomoni vidéo eleki na na kati internet c'est qu'on a qui ça été Nukulumpa Azongi apparemment nous autres un peu à Kolemba est-ce qu'on sali lecture nini na sorti oyo il y a le président national il y a UDPS ndeko nangai merci mingi na mutuna wana je pense que il a koseka nangai ezali koseka ya souci ya mawa po ete mutu asali séquence wana 1 minute 30 secondes azana respect ata mukete. Franchement, ezali une méchanceté à outrance. Mais s'il faut interpréter, je ne vais pas m'ériger en porte-parole. Il y a IDPS, naza kotala ngo peka la neti congolais nyonso naza kotala ngo ezali document ya Sony. Je pense parlementaire debout,
basi ba mi occupaki na interprétation ya documentaire nani ya message wana je renvoie tout le monde basala batanga nani message oyo ba parlementaire debout basalaki sur séquence wana bango moko ba parlementaire debout ba lobby que ezali montage basali po ete balingi ko tricher. Alors suivez mon regard, qui cherche à tricher? Pourquoi babemisi Mukulumpa? D'ailleurs je ne peux que lui souhaiter prompt rétablissement asi nani abika. Mais tant que nous bozo monaye Mukulumpa ne bozo benga yona batu mususu bazate kaka Mukulumpa toko kendeti wa 80 ans batika ko faire souffrir mbuta muntu. Il est temps de passer à autre chose, il y a pour passer flambeau. C'est tout ce que je peux vous dire à ce niveau. Il est apparu très fatigué et là qui s'y encore méchanceté il y a mutoyo à salaki vidéo wana pour quel but n'a évité. Mais suivez la réponse. Il y a des patriotes, il y a des parlementaires debout, il y a UDPS qui ont été d'ailleurs très clairs, indignés, et ils ont compris que non, ils ont voulu phagocyter les images pour un montage avec de visée ou pour une fin assez obscure. Oyo oyo saliango yemoko ayebi pourquoi saliango nazo kselo maloba ndeko na ngai gai. Merci Mwanamboka José Ilunga. Je crois que tokomi na suka ya entretien na biso ya lelo soki ozali un peu na mot de la fin mais on peut ça mot de la fin na yo na kati ya émission na biso ya la voix de la résistance tokomi na suka ya entretien na biso José Ilunga zomaloba na mo na yo ya suka. Merci mingi ndeko Greg na sepeli mingi ko partager na yo moment oyo ya échange na kati ya émission na bino oyo tosali ya écho de la résistance. Vraiment merci mingi na bakambi nyonso oyo ya engunduka oyo muneno za kokamba oyo lelo bapesaki ngai mwana ni etando oyo ya ike na mona moya komema peli binani maloba na ngai na kati ya résistance. Soki mot ya fin ya émission oui puisque biso mot ya fin na biso ezalaka toujours défini na kati ya devise na biso ya Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo que combat na biso oyo et ko connaître jamais nani repi moko tozaka na date moko toza na jour moko victoire pona lelo nakika kosenga bandeko na ngai ya bitumba nayebi ke na moment oyo ba ebele bazali kosala ba manifestation koluka mayele nini ya kotambusa nango susu komba oyo mayele ezali moko tosangisa obe bwanya na biso totika kofingana na sepeli mingi na moni ba jeune ebele o bazalaki un peu en débandade en désordre kotiaka bakolibé sur mokonzi na biso bango nyonso bakomi koconverger vers nzela oyo aza koorienter biso. Tant que tokozala diversifié mondele akolonga biso komba na biso kokende liboso te komba na biso ifo kende liboso tozala liloba moko na sengi na bato nyonso bamibengi bapatriote résistant le vrai bao baza na kati ya komba oyo baza na mitema mabende tomatisa lisusu pression makasi bisika nyonso tozali po ete mundele to badécideur wana oyo ya bino kuna babangaka kaka opinion na bango. Et puis na sengi na bana oyo baza na Kisasa botika kolanda distraction ya classe politique botika kokende pa ya Kobler esika ya kokende bino nyonso bana Masina bana Changu bana nani ya Mombele bana nani ya Ngalema bana 24 communes nyonso ya Kinshasa totonda bayiki ebele to mi converger vers l'aéroport to bloquer yango banzela minene ba artère nyonso na to bloquer ba la voix du Congo na to bloquer ba parlement na ba ministère bo bukate bo bloquer nde bato baza na kati bo beta bango nde bato ya ko bingani ya ko bloquer bango wana bo bloquer ba nani bo bebisa ba institution te banda ko netika na pona to ko sala musala na kati kuna bo bloquer bato bazali ko empêcher soulèvement na bino bo komona bino moko soki bo bimi 5 millions pour la balle na Kisasa eza jemuke ezali caché en volonté mwana Kinshasa bima na nzela telemela mboka na yo kokende kosenga date ya dialogue te départ ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila soulèvement populaire Ingeta mwana mboka José Ilunga. Merci mingi bandeko balandi ya la voix de la résistance congolaise au ezali magazine et Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo, notre 4e numéro d'aujourd'hui. Vous allez qui vraiment na Esengo ya Koyembe Bino Lelo, Mwanamboka José Azali, secrétaire national exécutif chargé ya justice et droits humains Oyo Peza, ye Moussala na Peza, Libeko ya Mboka
Ezalabeza au Benanzela. Merci mingi na bino so bozala qui branché avec lui aujourd'hui. Tomeka qui ko aborder ba sujet oyo ya motu ya surtout ba retomber ya interview exclusive ya Honoré Ngbanda na ba média patriotique par le biais il y a votre émission La Voix de la Résistance il y a semaine passée retomber kiri ba poukou ba bimba na badoussou. En même temps, certaines critiques vous allez confuser de partout contre Moutouayambo. Il y a Alliance Honoré Ngbanda. Selon critique Oyo, le biais Honoré Ngbanda Zali Kosala Mosala ba occupant José Ilunga a clairement ko réfuté Ango, ko boit Kango vraiment en bloc. Tomekaki kota la situation Oyo ya classe politique José Ilunga Bengengo classe politique, une classe politique très pourrie, très médiocre. Oyo les deux allez commis érigé en obstacle na libération ya mboka na biso. Tomekaki en même temps ko aborder situation ya holocauste ya Beni et Paiwa pi bana mboka. Oya mboka ya banka bazali vraiment kozala ba victime ya ba tuerie massive vraiment ezanga kombolelo. Tomekaki en même temps ko sala allusion na documentaire ya cache investigation oyo la kisi comment les grandes multinationales autoclassées bango na catégorie ya ba autobengaka baloki ou ba commanditaire ya génocide du peuple congolais. En même temps, Tomekaki ko touché plusieurs sujets divers, il y a actualité en Bokalabissa avec Ilunga. Merci na attention la bino soutenu dans notre émission. Nous ne manquons pas. Il y a qu'à revenir vers vous. Kasiboye baka été bana mboka o bazali tapi na kati ya 5e colonne Bokalabiso va faire parvenir biso moi des pêches moko très rapide pour na kola ki sa comment occupation et koti vraiment na misisa nango et koti besoin obé kokota lelo na tongo. Un certain Moïse Nyarugabo, tout Rwandais, na katia matinée au Tobengi déjeuner de prière avec Matata Pogno, Azuma Loba, pour na kosenga été, ba instaurer des cellules de prière na katia ba institution Yamboka Nabiso. O eza koseka peuple congolais te. Congolais, Lamuka, Téléma, Tobenga na Bapaya. Merci mingi pour votre attention soutenue, pour na Bino Grégoire, na Petit Bino, pour na attention à Bino soutenu. Et Kalaté, notre numéro. Bonsoir chez vous. Bienvenue à la Voix de la Résistance congolaise, un nouveau rendez-vous hebdomadaire pour mieux alerter, recadrer et informer les Congolais de manière continue. La Voix de la Résistance congolaise, c'est la voie vers la libération de la RDC.